Ya José Bayila. Oui, bonjour papa. Allez, kamata récit. Landanga na bureau alors. Nga nde mokolo agence José Bayila. Agence eza basée na Rennes. Tous les voyages soki biloko ekomi nga mona yaka mpona kabula biloko ba dérive ezala ebele te quoi. José Bayila, JB Service, Europe mobimba, atie biloko epa na yo. S'il vous plaît papa, biso awa na JBS service avant kozwa colis na yo, il faut ko vérifier soki biloko ne komi très bien. Ah, mundo mokili te. Soda ya poto mutu atiki colis oyo. Kera yanga, kera yanga. Ba refoulé yo. Et puis colis on agence nini? JB service. Bana nyonso ya poto oyo nyonso kotina eloko. Eza nango adresse simple. Station Sainte-Thérèse na nsima nango okomona JB service. Zela nani? Eh! Kera mindele basali carte mémoire. 8 giga. Je viens juste vous annoncer qu'il y aura un grand événement qui va se dérouler à Montréal. L'évangéliste Kamboudou Walesa va venir faire une grande conférence ici. Donc j'invite tout le monde, les jeunes, les papas, les vieux, tout le monde. Nazobenga bino mpona croisade nene koleka na kati ya Montréal, na Canada. Venez, parce que ça sera un temps de guérison, un temps de miracle. Vous qui avez des problèmes, vous qui, je sais pas quelle situation vous avez actuellement, venez. Nazobenga bino boya. Oyo nyonso aza na problème, songolo pakala, maladi songolo, oyo okende hôpital emonanaka te yaka. Mpo loboko na Nzambe eza mokuse te mpo na kobikisa. L'adresse, ça sera au 6700 rue Transcanadienne, Montréal, Québec, à l'hôtel Odélie. Mokolo wana ezali le 7, le 8, le 9 juillet. Boya boza déçu te. Pour toute réservation pour les chambres d'hôtel, nous avons 3 hôtels à vous proposer. Le Holiday Inn, lieu où se déroulera la convention. Pour toute réservation de chambre, composez le 1 877 660 85 50. Mentionnez le groupe Les Amis de Walesa. Le Comfort Inn en composant également le 1 800 267 38 37 en mentionnant le groupe Les Amis de Walesa. Et le troisième hôtel, Quality Suite, en composant le 1 800 267 38 37 et vous mentionnez le numéro de groupe 28 24 789. Avec l'évangéliste Kamboudou Walesa, vous allez avoir la solution. Ici Antonio Cavavi à Montréal. Charisme. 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 Salut, c'est moi, votre sœur Nissa, à 100% grâce. Naël lisusu epai na bino ya mbala oyo na good news mosusu. Bandeko batunaki bakozwa box wana ndeni, toza na spécial offre pour 70 livres, 70 livres mpona bandeko ya Paris nde bolobaka. Ozwi box na yo na ba chaîne ya Congo, toza na B1, toza na ba télé 50, ba chaîne nyonso oyo olingi kotala. Olingi otala ba chaîne ya ba français eza na kati, ba chaîne ya ba anglais, voire même ba chaîne ya ba anglais, ya ba movie, ba sport. Oza na ba chaîne nyonso, ba movie, ba musique na kati. 70 livres seulement na abonnement gratuit ya 1 mois. Après chaque mois obando futa na yo 15 livres ya pamba ya boye kozanga te. Ofa oyo ekala te, ewumela te, esila nango. Zwa box na yo. Raph Ngindu, le présentateur la force qui attire Congo Promo. Congo Borotosa, la force militaire la Congo Promo. Congo. Et faites comme moi, allez voir Congo Promo T V cinq point com. Donc au nom de Jésus-Christ, nous bénissons le Congo Promo. Laissez le temps au temps et vous verrez, Dieu vous facilitera le chose. Très heureuse de vous servir, fidèle de l'émission News des Kin. C'est par cet adage que nous débutons notre émission, votre émission préférée, News des Kin, avec moi Betty Masengu. Salutations déjà à l'équipe technique de Congo Promo Télévision, une équipe costaud. Merci déjà à mon frère Cédric Bakamana pour les images. Salutations à vous. Salutations à papa Dave Moubama, les papas de Joyce Daveline. Salutations aussi à ma maman chérie, maman Cathy Bakissa. Et big salutations à notre boss, l'ingénieur Raph Ngindu, notre papa depuis les États-Unis, sans oublier Timothée Piana Serge, notre cordon. Salutations à vous, Mobali Yambinga, ya Mwindu, ya Maël et ya Bogar. Salutations déjà à vous. Et je pense aussi à notre DT Christian Mbouyi Mbouyi Wetu. Déjà, salutations à maman Emilie Nzemba. Moi, c'est à papa tous Pépélé Ambetolo depuis Londres. Maman Eli Kelemba Zalara, moko na kati ya Londres wana, maman Emilie Nzemba. Big salutations à vous, maman. Et pourquoi pas mon grand frère chéri champion Kayembe, no kwa bana. Euh, Merlin Mosquito depuis Kenya. Blaise Kava toujours depuis Kenya. Chers fans, euh, euh, salutations déjà à vous. Bienvenue dans cette émission, dans ce nouveau numéro de votre émission News des Kin avec moi Betty Masengu. Comme l'actualité nous oblige, on n'a peut rien. vous le savez que euh, actualité mikolo ezolobama mingi mingi héritier Watanabe et puis Werrason Igwe de la forêt par rapport ya ba départ oyo euti kosalema na maison mère ya Olivier na ya arnaqué oyo bakoti epai ya héritier Watanabe et ben déjà euh, bafan tout bozolanda biso partout bozali euh, partout en tout cas merci pour la confiance que vous me faites et merci déjà d'être branché connecté cimenté euh, déjà sur www.congopromotélévision.com euh, votre site préféré euh, déjà dans votre émission News Dekin avec moi Betty Masengu. J'ai beaucoup de plaisir et beaucoup de joie de recevoir euh, Mishka, le chef d'orchestre de la team Wata, euh, l'orchestre cher de celui qu'on appelle Héritier Watanabe. Voilà, nous allons parler surtout, il y a, y a lolenge bamusicien oyo bauti epai ya Werrason baye kointégrer la team Wata et par rapport aussi à voyage na bango bauti kosala na Angola parce que euh, nul est sans ignorer que le groupe la team Wata d'Héritier Watanabe baza déjà awa na Kinshasa au grand complet et nous allons parler surtout mpe ya concert wana baconcert oyo babeti na Angola eleki ndenge nini. Voilà, toza na biso wana na Huilerie, juste na rond point Huilerie, pembeni kaka ya Croix Rouge. Donc bomonaka mituka na nsima na ngai ezolekalekaleka. Donc nde kaka bana poto balingaka bisika oyo tozosala émission na biso comme il se doit. Voilà, déjà je suis avec mon invité. Donc oyo mpenza ezosenga nalongolela yango lunette. Ah, mpo masolo oyo Cédric Bakamana, masolo oyo ah, donc mama Emilie Nzemba, mwasi ya papa tous pepele ya mbetolo, mama ya likelemba na kati ya Londres, masolo oyo eleki monene mingi mpe eleki makasi trop. Donc esenga tomonana fara fara. Voilà, je suis déjà avec mon invité Mishka, le chef d'orchestre de la team Wata, l'orchestre de Héritier Watanabe Wata Plus. Voilà, il est déjà là. To banda déjà masolo na biso, voilà. Merci déjà Cédric Bakamana. Voilà. Voilà, bonjour Mishka. Bonjour Betty. Bonne santé. Normal, kitoko. Voilà, bon voyage à Angola. Très bien l'équipe, très bien. L'équipe n'a bien, l'équipe n'a bien donc. Partout au bétail, même à carton, bas carton, dans la poule, coup de chapeau. Des fois, il y a des marambo. Wata nde makambo, la team wata nde ba faire. Donc toi, il y a en Angola, tobeti Atlantico plein à danger. Po eza plein na biso, botika biso tolobela. Bango baza monoko koloba te, mais sikoyo neti tosalaki plein bongo toloba te. Et puis toa bababa te, donc yango tolobi nango naoloba quoi. Eyaki bien, très bien. Tobeti na Palanka, tobeti deux fois mabord, et puis tokei na province ya Lunda Nord, tobeti na Nzaji. Ntango tokomi fai tobeta na Dundu par rapport à situation tokutaki kuna, tokuti baréfugié congolais, bandeko na biso oyo bakimi Kasai, bakamwe na Sampu, bakuna ebele. Donc nombre na bango edomine même population oyo yai na ya population angolaise oyo ya na Dundu. Donc on pouvait pas fêter pendant que les autres souffraient de l'autre côté. On ne pourrait pas fêter. Donc, tout le monde partager na bango mawa wana ensemble parce que baza quand même bato bakimi, baza na bakimi bitumba bana place te et tout. Et héritier ndenge boyebi ye azala toujours na motema wana ya malamu ya kokaba ya kosalisa. Et ntango amonaki ke baréfugié congolais bandeko ya biso bazalaki wana, babaki non, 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 non. On annule le concert, on annule le tout. On va plus jouer parce qu'on ne peut pas fêter. Et ça brûle chez les voisins. Et ici, en train de fêter. Ça ne sera pas normal. Ndenge souverain on ne fait pas la fête lorsque ça brûle chez le, les voisins. Donc euh, c'était un peu ça. yango moni azwaki bambongo na ye bakashe na ye bambongo na ye yango ya bangola ya bandenge moko boye arécupere yango asombi biloko asombi mwa loso mwa mafuta mwa mm, mai ya komela eh, mwa elamba kotanda na se mwa nini voilà aye koyede bandeko na biso bacongolais donc voilà quoi. En tout cas nde nalobaki kaka yesenga nalongola lunette mpo masolo oyo tobeta yango mpenza fara fara eh, donc euh, misu na misu voilà. Mais euh, kaka ndenge outi oloba tout à l'heure la mishka concert eleki bien tomona ba image. En tout cas coup de chapeau à celui qu'on appelle Héritier Watanabe Wata Plus ainsi que na orchestre ne mobimba la team euh, Wata, la team de Wata voilà. Mais eza na eloko moko ya ndenge ba news yango etambolaki biso tozala na biso na kin awa bino bozalaki kuna na Angola ba news elobi que ba toyoki ba news elobaki par rapport ya ba concert oyo Héritier abeti oyo Héritier bando obakisela bato ba mbongo mpo bato bakota mpo kaka concert wana esalema plein. Est-il vrai ou archi faux? Tosono bien Atlantique wana ekokota ba 20 000 personnes. Mon Atlantique wana ekokota ba 20 000 personnes. Ya mambongo yango obi billet ezali combien? Billet à concert c'était à 3500 kwanza je pense. Et 3500 kwanza c'est plus de 10 dollars. Sikoyo okoimagine ke héritier yango mbongo yango aza yango ya ndenge nini akobakisela bato mpo baya kotonda na sale wana. Boza boye mpo ya nini? Pourquoi bokozala mpe boye? E mpo na nini kaka na tour na biso? Oyebi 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 Kongola aza motu oyo ntina alobaka aza kaka motu akoluka alukaka na sili na motu ya libandi motu na libandi ya oluka sili akomi na kovo me alobi te sili eza kaka so naloba bongo naoloba ke eh, ebanda lelo te héritier asali diske aloyi alongwe eh, alongwe akende azalaki kobeta tolo mpo na wera sikoyo akomi ye moto ta so asala nini ebanda ye bongo no tobandi kobeta baconcert sans disque Romeo Golf à 100 dollars oyo te ezalaki bainvitation mpo bayebi ke concert ezalaki sans mpo tolobaki concert sans invitation tolongwe na Romeo Golf tosali voyage ya Angola sans disque azobeta na moto awera mpo awuti kolongwa totala ye sikoyo wana biloko aobeta ya kala asala disque na ye tosali disque faux disque esimbi te bango bakomi kaka BM lelo bango bakomi babakisi bakisi banzembo batuta en noir et les autres bakisi bazefi oh non nzembo oyo boye na boye sikoyo toyei kobeta Béatrice mpona sortie ya disque bainvitation mpo Béatrice aya 100 dollars etondi mpo sale wana ya Béatrice wana kaka héritier na Moïse Mbiye soki otuni bango biso kaka héritier na Moïse Mbiye pasteur Moïse Mbiye nde basala makambo ke sale wana etondi et tout. La même chose nde totosala na Atlantico administrateur Atlantico expliqué bino bina ke africain no asala mambo boye na sale oyo te kaka américain moko 50 cent na événement yaka bakataka ye bayibaka ye chaînette comprendre sikoyo ekomi ti héritier azobimisa mbongo apesi bato baotondisa sale oh ata mpe bino moko babula yango ezowuta wapi? Ba news etambolaka mpo oyebi ke mikolo mpe news mosusu ebimi o Héritier Watanabe staff na ye batieli Olivier hein, Olivera na arnaqué ba, ba, ba 3000 dollars na ba, ba 5000 bapromettre yango bacar mpo baya na la team euh, baya. Est ce que nyonso wana boyoka yango eyesala bino ndeni? Na bitoloba bien batieli ye 3000 batieli Olivier ba 3000 ba 5000 te bozala boloba nano oyo bino boye batieli Olivier kasi combien na nani na arnaque yango combien comme ça to répondre mpo bozoloba 5000 3000 c'est tantôt plutôt tozoyeba te boloba nini. Biso toza ba journaliste neti nga nga nayokaki yango mpenza mais lokola tolingaka te to to confirmer eloko oyo tozweli yango news moko oyo eza jamais tokoki confirmer yango lokola yo moko oza mieux placé parce que ozo, ozo, ozo faire partie ya groupe euh, la team euh, Wata la team de Héritier Watanabe bien sûr yango tolingi toyoka na monoko na yo moko eza vrai to eza archi faux. La team Wata eza orchestre monene Wata nde makambo. Hmm. Nzambe nde asala biso. Nzambe nde apesaka nyonso. Nzambe nde apesi Wata lupemba oyo azosalela. E biso toza koakompagne kaka lupemba wana e toza koaccomplir parole ya Nzambe mpo esi atie loboko pa moto. Bon, na korepondre yo kaka mais déjà na émission mosusu tosala na explika yo kaka ke nga ma nalingaka korépondre na ba, ba rumeur mpena bina mingi te mwa information vrai ezalaka mais ça va quand même c'est pas un problème na korépondre yo kaka olivier na arnake ntango bozoloba mambo wana bazali te botie bango micro botuni bango bana mai baye mouvement ya contrat te oyo batieli moto eloko babengaki bango te bango moko bacomprendre mpe na kino place toza esimba te ndeni esimba te omema balongwe pwani bo balongwa pamba bango bamoni mpena ke place basi ezosimba te faut batravaille baya baartiste baya bachanteur ya talent et héritier ntango asalaki la team wata azwi da asala la team wata asali yango biso tozalaki bato tondimaki tozalaki na foi na makambo yango to ye koapporte pierre na biso e bamasa mosusu bakozala na mwa doute et par après ntango bamoni menake non biso oyo tozalaki na raison basali nini oyo mpe baraison ndeka mouvement bakobakisa mwa libanga yango likolo sikoyo biso tosala nini neti biso boye oyo toyebi bango deja mwa kala tozalazala deja na bango toyambi bango osali oyo jalousie te yo tara chef d'orchestre euh, bamusicien mosusu mpe bauti deja bazoya bauti bapanzi likolo te omela pema te mishka nayebi eh. oyebi na real de madrid oyo ekipe ya football oyebi yango te oyebi ke bacasemiro baya nsima bavasquez bamati basensio Hein? Baotya mpe babiye epesi mpe victoire, n'est-ce pas? Il faut soit Sergio Ramos mpo Varane ayaki ekosu neti nga boye neti nga mama boye esona nga na mami panzi likolo ya nini yango eske mututu yo omoni mututu nde nzambe asala aza motu moko batiaki bapanzi likolo spiritas bana mai toyemba deja na bango toyebani tactique comprendre cohésion ezala déjà même bango na na ye moko la pulga cohésion danger baye tozoyemba jalousie ya nini yango moto okoyokela moto ya nini songa asali no émission ye mpe osali mpe émission n'est-ce pas siko neti yo jalousie moninga ya nini so ngai nayebani na euh, nayebani na pamphile 5 portland man yaka na états-unis yo bokoyebana mpe na popol nkoko aka mpe na États-Unis na Atlanta soki ye azalaka na Minnesota to azalaka na eh, bon Oklahoma soki ngai nayebani na Gino Itema Las Vegas yo oyeba oyebani mpe na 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 na, na papa Zuzu Mbala Atlanta voilà eza problème te c'est-à-dire soki olia mpe kuna nini ngai mpe na olia nini bon sikoyo jalousie panzi likolo motema pasi ya makambo nini kutu nde force force soit danger deux fois ti fungola omoni to est ce que moko travaille ozoyebake hmm, koto amisiko talentueux talentueux apesi yo apesi yo mpe foke kote moko boye po fo monana fo oyokana nde force yango wana bana mai baya le bienvenu na kati ya mouvement na bango toyambi bango. En tout cas, merci beaucoup Mishka, le chef d'orchestre euh, de la team Wata. Voilà, qui très bien. Ah, pour moko Olivier na arnaqué na émission na bango, to retour na bango ba mituna na bango. Mais on est juste toyeba point de vue à Mishka attaque euh, en tant que chef d'orchestre et pour tout monde image ya surtout concert oyo bozobeta ya, ya, ya na, na, na mwana ntemba eh, pembeni kaka mishka atelemi awa e olivier atelemi awa donc déjà nga nazwi déjà question moko kaka pa fan moko abi eh, epanzi likolo e mishka mais aye alobi jamais voilà mais euh, yo moko olobi force donc bozo reconnaître ke baye otia bino poids. Oh. Yo oyebi Olivier te. Oyebi Olivier te. Oh, tosololaka bien ti. Yo oyebi te Olivier ayembaka bien. Oyebi te kaka nake pa ayembaka bien. Nayebi, nayebi bayembaka bien. Sikoyo nayebi boyo reconnaître yo bayo otia bino mpo na la team Wata. Babetaka bien baye na équipe moko n'est-ce pas mpo batya poids. Oh. Bajo moko babetaka bien baye na équipe mpo batya poids te. Oh. Yango wana yango wana baye kotya poids bakotya poids batie poids est-ce que comprend mama naloba no nalobi no boye baye kotya poids mpo bayembaka bien baa na talent mais faut koyeba ke poids baye kotya mpo eza mpe la type wata c'est-à-dire basali mpe choix place moko bayebi ke na poids na bango bakotya ensemble na bango tosala nini tokee liboso oh ebongo kasi neti olivier nde baza na baanake baorchestre mosusu bamusicien na bino baza na bakisasa oyo oyo mo mpe bakoma koloba mpe na batv baotya mpe mpo motu nyonso fo aloba oui c'est bien ese bakoki baorchestre bakoki te bakende orchestre ya na niveau na bango eza niveau moko ya bien oyo ekomatisa bango lisusu bakoki place moko te ozongisa bango nsima nakosi to nalobi mabe. Bon, eza ba euh, ba réponse na yo hein, ba argument na yo tokoki ko en vouloir yango te mais euh, ba mosusu babi que baye mpo na concert ya Olympia de Paris est-ce que euh, concert wana nanu ekozala d'abord mpo toyoki deya bakombata oh, hey, concert concert boye na boye déjà est-ce que eza confirmé? Oui, eza confirmé. Yo oza mopanzi sango te. Olingi nga nabimisa oyo uta mpa na nga mais yo moko oyebi ke eza confirmé. Concert eza le 15 juillet na Olympia. Tokobeta le 15 juillet na Olympia. Question eza ya ngai yo mobi na mopanzi sango mais na opozoka ba question mpo yo nde oza invité yo nde okorépondre okoconfirmele bafan bokobeta hein? Oui, le 15 juillet tokobeta na Olympia. Bon date yango yo monango lelo. Banda disque ebima omona na na pochette ya disque déjà date ezalaka donc le 15 juillet tobeta na Olympia bana poto bato nyonso euh, bandeko na biso ya bacongolais soutien ya bino kaka nde tosengaka bino bo soutenir biso donc boya ebele na Olympia bo soutenir orchestre ba jeune oyo ba pe na besoin kombo na bango na Olympia wana ekomama pe Kaka ndenge olobi obi bato mosusu balobi bango baye mpo na Olympia me bakoya mpe mpo na Olympia mabe eza wapi? Yo oyebi te Olympia ya grande salle boso bato baye mpo na Olympia mabe eza wapi? Eh, loba sikoyo sika mabe eza eh. Boso baye kasi bake mpe te eza confirme mpe bango mpe bakokende na Olympia de Paris soki baye bake mpe te tomona yango mpe te eh, na baorchestre mosusu motu mpe aye mais bake voyage batiki ye meme na, na baorchestre ebele esalemaka mpe donc mpa na bino ezalaka bino nyonso bokokende ensemble. Bango balobaki te ke baye mpo na Olympia, bango baye nde mouvement kotya maboko kobakisa un pierre na bango tokende liboso. Mais makambo yo moto olobi awa ke boyoki mpo tosololaka na babayoki ba rumeur na ba rumeur ke balobi kutu bango nde ba news Eh, wana ba rumeur. Ba news, ba news kaka nde toyokaka kaka eloko eboye, oh nini boye. Rumeur, rumeur na news eza eloko moko te. Rumeur yo nde okoloba ke eza rumeur. Mais ntango biso biso nga na journaliste nayoki news moko boye. Na ye natuni yo, yo nde okoyebisa so eza rumeur, non eza news. C'est ça. Oh. Nalobi boye. Yo olobi boye. Boyoki ke bayaki kaka mpo na Olympia. Mais bango ti bayaki mpo na biso babi te ke baye mpo na Olympia. Baye mouvement mpo tobeta tosangana tokenda liboso. Ocomprendre nga? Mais soki yo olobi yo moko susu ke baye yo moko olobi yo baye baye mpo na Olympia. Yo moko okomi susu bon bon soki bake te. Voilà. Mais nga nayebi ke baye mpo na Olympia te, baye mpo na musique. Yango wana tokokende na bango mpo baye mpo na musique. Ocomprendre mamu nalobi? C'est bien répondu. Vous comprenez vraiment euh, très bien notre entretien et surtout bah réponse lolenge Mishka pour répondra déjà bien bozo comprendre maso na biso émission ya lelo nde moko uto loba tout à l'heure là euh, concert oyo bouti kobeta na mwana temba euh, impression na yo nano eza ndenge nini bowuti angola boye mbala moko kin mbala moko na concert na mwana nteba sikoyo impression na ngai eza ke nayaki na basentiment moko oyebi ke makambo yango esila mwa moke na kini kua e na kini menaki bato babeta baconcert bolobaka verité na kinshasa bato babeta baconcert na baville ezalaka su te nakosi soki omoni mwana nteba place obetaki concert barbecue plein ya danger ba vrai chéri ka lokola babino ba vrai dio lokola ba cameraman na biso c'est-à-dire deux fois te balatilati kitoko baye ndule so ba plaisir oyo eza ba plaisir momona bawenge ntango ebandaka mpena 4 fois 4 ya série wana ta eh, ba plaisir wana po ebele baobeta na bango bamiziki yango bien que tomaka odiscute koloba oui motu to na droit koloba mais ebele bayebi ke babetaka concert 2016 ti esili ti tokomi na 2017 nango abeti na banani babeta na ville na abeti baconcert lokola biso ke tie 50 dollars tie 100 dollars bato bakoti concert wana eyaki deux fois ti sentiment danger toyembi topanzi nteke yango la poule gazio papapapapa abwaki ntango abwaki na mati navandi sango na ntolo na kiti balasi napesi Diego Milito Diego Milito azongle tali mopanzi tan abwaki Cédric Mbungu akangi Cédric Mbungu ataktike du azongisa kote oyo arnaki akiti na yango tan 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 arnaki abwakeli Giresse eh, Giresse azongiseli Olivier Olivier azonga ntina ota tout travaux sainte la pulga akangi yango ki file elingani nalobi no jour wana yaki danger suka na biso somo bien et puis bino boloba ba vérité te nde nalobaki na bavile wana banani babeta kuna obika sera il était comment mwana nteba wana bautilize salle wana ya dimi salle mwa dimi yaka pembeni na sera il était comment na biso to utiliser espace ya monene wana libanda mais tala makambo esalaki ocomprendre euh, masengo nzambe nde apesaka nzambe apesi biso mosala apesi biso mpe na maloba mpo to akompagne mosala wana ah, ndenge balobaka nzambe apesaka so apesi oyo ya kolia apesi oyo apesi na apeti apesi ya kolia apesi na apeti c'est-à-dire apesi biso mosala apesi biso na maloba ya koakompagne mosala wana apulka cosa nostra euh, niki kota alingaka ntango nalobaka boye ye na jis baye vie na nga pongo mponti action na oloba boye azotala bitala chef na biso azalaka intelligent odilo mampuya na, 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 na pamphile 5 yaka na portland maine basepelaka boye wana mpenake meme yo oyebi ke so otyenga micro boye vraiment à l'aise quoi mpo tosololaka ya koloba ezali ya tokosolola mpe tosolola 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 mais eloko moko outi oloba tout à l'heure là kanda ezalaki na ndola non non bien na maloba na yo moyen na interrompre yo ezalaki te olobi ke na ville wana bato mosusu babetaka toyebi ke papa chéri JB Mpiana abetaka na baville wana bino kutu bobeti ka concert kaka ya jour moko mais eza na baorchestre mosusu mpenza tous les dimanches lokola bapapa chéri wana. Hein? Bamosusu natangela oso bamosusu oyo osentir ke atie mpe banderole libaya mpe na ville wana plein ezaka héritier Watanabe te. Otangi te, oyebi otangela mosusu, otanga te, otangi no te, bongo bamosusu papa chéri abeta chaque dimanche na ville. Do biso nde tovandi bofo tokosa bato baotala biso. Abetaka baville wana, oboya yango, yo boya papa chéri abeta na baville wana te, baconcert ya ville wana mpenza boye plein. Ntango nalobi ke bato mosusu babetaka su te na baville wana, biso tobetela esika biso moko te. Bato babetaka mpe na ville, bayali baobeta na bango. Mais yo olingi obakisaka papa chéri abeta chaque dimanche. Abeta chaque dimanche te, ocomprendre? Abeta chaque dimanche te. Très bien ke abetaka na baville wana, soki mpe atie libaya mpenza ko chaque dimanche ville wana etondaka mpenza. Mpe na bamosusu mpe batiaka babanderole, omona mpe na baémission musique baoleka, baolobela ke no toza na concert na ville, osentir mpe ke image mpe soki eleki plein. Donc ezaka héritier Watanabe te. Otangi papa chéri mosusu na ye. Liste ya molai, donc na banda kotangela tangela o mpo ndima mpo yo moko mpo oza congolais, ata oza musicien héritier Watanabe, mais oyebi yo moko mpe ezaka héritier Watanabe te. Ya na rappel te, yo mpo oza congolaise, oyebi na yo mpe makambo mosusu oloba ekozala nao yango te. Mais mpo tosalaka pesa elengi, toke nango na genre wana. Papa chéri abetaka na ville, oui, mais di mais dire chaque dimanche wana, tokokosa bato baotala biso. Ve abetaka na ville, napesi ye kutu mbote ba 50 ans d'anniversaire. Eloko ezalaka bien, okokisi 50, olobi nakokisi 50. Mais bato mosusu omonaka asalaka kaka baanniversaire, okokisaka combien eyebanaka te. Wana nani wana obwaki elongo nani nani wana? Bato mosusu, bato mosusu baebele bakongole bango na caractère wana. Oyebi yo kutu olobaka age no na anniversaire pe te, ata yo. Bongo yo nde olobaka, yo mpo olobaka te. Même mpe la pulga héritier Watanabe président mpe yo mpo olobaka te. Nayebi bakongole. Papa chéri ye alobi asalaka ne exception kaka, sikoyo yo oloba kaka. Nayebi boye yango na félicité na ngai ye te, na félicité papa chéri akokisi 50 ans, bato tu bayebi. Mais bato mosusu balobaka te so bakokisi mbula, me basalaka baanniversaire, bapeyaka ba age ya bale. Oyebi age ya bale? Eh. Otaka bo apesaka age ya bale bam na 63 ans, mais oyo te, ngai nakokisi. Wana obwakela yango mutu, eh. Eh, obwakela yango te, obwakeli mutu. Selon yo, nalobi mambo ya bacongolais, tokóma na comportement tout, biso nyonso tokóma na comportement wana. Mwa wana 64 bopesaka age ya bale tenga 48 tole mosu ndenge papa chéri akokisi 50 boye, oka te ngai toza na différence biso ya 2 ans, 52. Bongo ya mabe e mabe te. Te, mais eza mpe vérité te, eza mpe vérité. So eza vérité, esunga, esunga. Vérité eza ya Nzambe, vérité eza lumière, ocomprendre? Donc voilà un peu. Donc toza, toza na l'aise, toza bien. La team Wata toujours na top, to dominer kaka, biso mpena to dominer. En tout cas, merci beaucoup oh, Mishka. Mishka lobi, la team Wata baza au top, bango nde bazo dominer. Mais Mishka, eza lelo moko en tant que chef d'orchestre, ozalaka pembeni ya Héritier Watanabe, la Pulga. Mais eza lelo mosusu oyo ba fan oyo balandaka bino, oyo balandaka musique congolaise, eza oyo baza na mboka na biso ya Kin, na Kinshasa wa na RD Congo, ezala ba oyo baza na bamboka bapaya, baza na ba na bamboka oyo batalelaka biso na nzela ya bainternet boye na baémission na biso mingi, balobi pourquoi kaka héritier azobeta azo tembe, si je peux le dire ainsi, ou azosala polémique na bisika oyo ya wuta na papa na ye, ex président na ye Werrason Igwe de la Forêt? Eza mpo na nini? Asali polémique na Wera juni? Oyokaka nkombo héritier Watanabe ebimaki ke héritier bazalaki na boîte kuna, amanke Wera respect, apesi Wera mbote te, akoleka boye, azondima, azoloba te nde ezala bana mosusu akoleka bazoloba babienfait ya Werrason. Oyoka kaka héritier ye wana azwi bamusicien bauti kaka epai ya Werrason. Donc tout ça, Kombo kaka ya héritier na ezolobama kaka pourquoi pembeni ya Werrason eza mpo na nini? Quelle que soit la durée de la nuit, le soleil finit toujours par apparaître. Lisolo nono ebetama deja kala ya lokuta wana bakosaka na bwati wana ekomaka rumeur kotisa virus mpo ekanga la pulga ke mokili eyina ye. Bino bozolinga boyinisa mokili moto Nzambe alobi sikoyo ye fa satana ye bokobetama mama na bafimbu yango moni verite bima lisolo ya lokuta wana bakosaka. Polemique nini Heritier azoluka na na Vinsoni? Polemique nini baoluka? Eza nango te. Bato nde bazomicreele makambo na bango na ndenge na bango. Baomicreele ba polemique ya lokuta na ndenge na bango. Lelo Heritier azosala azosala vie na ye à part, ça n'a rien à voir avec Vinsoni. Azosala makambo ne à part. Vinsoni mpe azosala makambo na ye à part. Esili sikoyo nini polémique nini oloba ngai namoni nanga polémique te. Kasi ya kombo ya Héritier Watanabe ezolobamaka lobamaka kaka malgré oyo wana olobi ke ezalaka rumeur. Oui, tosala émission olobaka yango oconfirmaka ke ezalaka nango rumeur, ezalaka bongo te. Mais oyo sikoyo oyo mpe susu eza rumeur. Oliviera, Olivier na arnaqué bauti maison même pas Hugo de la forêt baye kaka pa Héritier Watanabe. Omoni te ezalaka polémique te. Fe bakei wapi? Orchestre eza ebele ti. Balongwe na bango kuna, bango balongwe na bango. Baponi esika bakende. Siko bino moninga bakei wapi? So akende quartier la te bino ngoloba mopao. Bongo bani mopao sel. To akende bese bese bongo bani. Nga uta wapi? Na uta pe pa Blaise Bula, na yaka pe pa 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 Wilson. Te. To reconnaîtra que yo pa Werrason te, toye ko reconnaître on pe Héritier Watanabe. Bango sikoyo to reconnaîtra bango pa ya Werrason de la forêt. Soki yo oyebaka no nga kuna te, wana eza yo. Obanisa kutu okenda na biso bovoyage bokomi nani? Ah, oma neni na miska. Ah, ye toyebi ye te, yaki na maison mère. Bato ebele mpe bayebanga, bayebanga ebele. Kaka mpo na maison mère, mwa clip akata fumbwa, mwa clip agrevi futila, mwa clip. Na lelo nde oza pembe na Héritier na succès oyo bato bayebi yo na ndenge ozalaki pa Werrason, nini eleki? Pa Werrason mpe pa Héritier Watanabe. Zala sincère. Te neti nga, bo excuse nga bato baolanda ngai Mishka nga na nyonso tout epa Héritier eleki. Oh, wana nga. Comprendre? Olobi to reconnaître pembeni Héritier Watanabe et non pembeni na Werrason de la forêt, mais Olivier na na arnaqué to reconnaître bango, surtout Olivier pour arnaquer to yebaki pas ya Ferrego là, surtout Olivier pembeni na Werrason. Ferre bo reconnaître ye wapi? Pa Werrason. Makenda quartier la tente. Eseni. Esalini. Oh, donc lokola bango baye oyeba mission Maurice Matadien oyebaki? Très bien. Très bien. Napesi ye kutu bambote bisika aza. Voilà. Akoma pa Ferre. Nayoka alem su masolo ye bobeta te. Bobeta te. Pone. Yo biteke Bercy bayebaka epa Wazekwa. Après comment pas Ferre, après comment pe maison mère. Namona jamais botia micro botuni eh, kuna tala boye soki komi kaka bato baye mpe héritier komi baproblème. Oh, yango nde bobi polémique baoluka soki efalaki héritier aboya bango. Oh, mpona nini bato baye mpa moninga balobi ne boyeboye il faut ya boya bango? Yebisaka raison nini aboyela bango soki bango motu to ayebi ke bana talent mpo eloko ekotela motu lokola mosala ezalaka te. Eloko ekotela mosala eza te. Ndenge toloba boye la poule gaza na Europe aokende na Orléans awa bashow moko vite fait mardi azongi koto tokoti siko na phase de préparation na biso ya ya pumbwa pumbwa. Eh, pumbwa pumbwa c'est-à-dire pepo quoi. Pepo na ndenge il était comment? Toujours comment? Ok. Le bon Dieu trace toujours le bonheur de ses enfants sur un chemin rocailleux. Na bandela yango kaka. Ah, yango moni tata tata la poule comme on a ce que va bonheur na mambo. Il est temps pour toi, monsieur le chanteur, chante seulement. Vas-y, chante. Po mikolo azoyemba lisusu lokola nayebi te. Nayebi te biso moko ozalaka bu acuki yo cuki yo eh, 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 makasi. Des fois te. Ah, la pulga cosa nostra. Na team wata biso to dominer idéologie na biso yango wana. Namoni tembe kosilaka jamais. Eh, Gloria Efile. Mama na Tyron, mama na na tata. Mama na Rodrigo. Rodriguez. Voilà, merci beaucoup parce que euh, tozoki déjà na suka émission na biso mais euh, nga na olinga ba fan ebele ba olanda biso loka ba mama Emilie Nzemba euh, mwasi ya papa tous pepele ya mbeto na Londres mama Eli Kelemba ya munene azalaka moko mama Emilie Nzemba oyo nga na ndimaka na kati ya Londres wana voilà ba master balembi rep c'est-à-dire répétition na répétition na degré moko imagine te mpona banani soki rep batia na tv rep batie na tv ndule ezalaka te ah, conseil te répétition balembi rep nayebisi yo banani omoni ntango babaka tout excès nuit ya bajete obika ata kodame oyo damage ya bien mpo na santé mais soki olie osala excès de table oyebi nini esala ekomaka fo ekoma meme lisumu mpa nzambe so excès de barep mpe bongo rep na rep bana maye balembi so baolia rep. Mais balobi la répétition est la mère de la science, mais il faut pas répéter rapport. Excès nuit. Baleke bino bo répéter mukie, ba voyage mingi. Yango bazo yaka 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 mingi kaka na, na, na la team. Ekozala mpe ba raison. Excès de rep moto olemba. Eh rep na rep ata transport ezalaka te kaka rep na boni boyoko otoa bato ti toa bato mais ti sikoyo nde problème yake toka na dossier moko nde ebatama dossier ya bandundu hmm. Donc moto akenda bandundu oyo amemaka komba wata oyo alifaya amema komba wata banda akenda bandundu ti sikoyo azongaka te eh, atikala kuna atikala kuna atikala mna na bandundu atikala na bandundu ya matele oyo ya matele moto oyebisa biso ya matele yango donc moto akende kokunda koma wata na, na bandundu boye biso toka dimi 11 11 atakeli ballon ya matele azalaka wana banda akenda bandundu na dossier ti lelo donc nayebi ta frais esilaki na, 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 na descente ya mai ndombe wata ye moko mpe moto ya moto danger moto ya moto atanga na moto ya danger bi te yo malili etali yo moto ya kisi ya malili nde te toloba nde moto ya kisi ya gwa ndeni moto ya kisi ndeni za no clair moto mpenza ya kisi mpenza ko eh, ya kisi mpenza o kisi oyo toyokaka ya kisi ya komela ya motu mpasi te oyo ya bamalaria te ya kisi mpenza ya gwa wana mpenza oyo okei okangi nzoto ata eh, bakisi ozwa succès babiloko wana nyonso wana so moto ozwi nzoto na oke okangi yango kasi okanga miti yo ozomona te moto ozwa nzoto okokangi okanga miti tosala baconfusion mambo comment moto akokanga nzoto zala no clair boya yango bino bamise bokanga nzoto te eh, ngai nakokanga nzoto nanga mpo nakangama otandi na bien boye nakanga nzoto ndeni yango nalobi na yo zala no clair mpo tosolola nakoyede yo naza clair sikoyo yo ozoboya yango nde na clair ya kisi mpenza wana ya kisi eh, oke mpenza mpa nganga moko boye ozwi kisi mpo ozwa succès album esimba obetabeta bakwenda futuka bavoyage eh, baconcert esimba bopwani bango banganga yango babeta misiki yango te basala succès banganga babeta misiki yango olie bapesaka biso vie eza monene bato na bato bana nde bakolela na moto na culture na tactique na tokoki mpe okondane kondane bato te na makambo ya vie oyo nous sommes libres moto akozwa kisi azwa oyo asambela asambela mais mo eloko kaka oyo ngai nayebi cosa nostra il est très biblique il est tellement biblique oyo imagine te kakofungolo baverset biblique okamwe donc voilà quoi donc biso bamwana mpo na biso eza te nzambe kaka nde loboko nde eza mpo na biso mpo tokokisaka parole na ye voilà donc cosa nostra. Euh, yo ozoloba makambo ndi oyo ozalaki na yo ndi oyebi yo ndi oyo témoin or omeki kaka mpo oyeba kisi epesaka moto succès te nzambe nde apesaka comprendre voilà En tout cas, merci beaucoup. Mais euh, Mishka, euh, bandeko nyonso bazolanda biso eya na demande ka ya fan na bino moko kaka nde toanosaka ke na émission tokoyambela bino mutu boye bolingi toyamba nani donc bademande na bango mpe yango tosaleka tosalaka et surtout ezalaki suite ya bademande na bango toyamba yo en tant que chef d'orchestre omeka mpe koyebisa bango par rapport ya impression na yo ya euh, ndenge bamusicien olivier na arnaque baye kointégrer groupe euh, la team et en tant que chef d'orchestre olobi nini et puis tobeta masolo par rapport ya voyage na bino baconcert eleki ndenge nini mais euh, demande moko kaka ya bafan ya na ndeko moko alingaka nzembo watanabe héritier euh, la pulga osalela bango kaka juste extrait moke ya euh, bongo te willi nzembo kaka ya willi etoka wana mwa extrait moke na lipate ya l'amour ezalaki ya wili nasi namelaki pema na bokokanga bwe ntango etoka apesi ngai lipate esili ye elali ya ngai ye noelako jok primera moise nzambe atinaki ye abeta nzete na libanga une fois moise abetaki deux fois moïse aboyaki kotosa maloba nzambe me nzambe alimbisa moïse etoka limbisanga oyo nasalaki yo eh. ah, willi ah, etoka nasengi pardon kosala bongo te etoka love na yo affection jolie caresse tendresse circule dans mes veines infectanga mikuwa nabela rhumatisme d'amour na moto nabetaki libaku na zelo cadence à sourire otransmettre nga énergie énergie d'amour lelo ke na yo ya wili otiki nga ocomprendre non bango mo baoyemba etuka voilà Voilà. En tout cas, merci beaucoup. Et méritez quand même maboko, bobeta beta maboko bisika boza. Voilà. Moi grand frère nanga propre Joli Ngandu. Pesi mbote na mikili. Ye alingaka boye. Hmm, ye so na osala boye. Aokaka bien azanga masa ba Léonard Makanga. Ya masa ba Arnaud Makanga. Euh Fleury Mweshi. Donc alingaka boye so nasali boye asepeli. Mais Brice Kisombe na Paris na opesi mbote po Brice Kisombe le pétrolier na Paris ye mutu mikolo avandi masolo ya Mishka. Naozelaka tsantan po ya pongo pontiaka yebisanga ezokota deja na ndenge ya système leka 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 benda benda esungaka po yo moko omoni ti tovandi na garage wana il faut mwa normali faut po so bakomomona omotelema taxi nini obeta sango kumiseli biso ake angola kuna efuti angola kuna efuti nakumiseli bino te nalobi na nga nde oyo nakumisela yango bino pwani nalobi te oh nakumiseli bino eza baproblème eh? Voilà, en tout cas, merci beaucoup, Mishka. Nous sommes déjà à la fin. Euh, voilà, donc, euh, voilà, extrait, voilà, raya. Eh, bon côté, Willy. Voilà, donc, euh, j'aime bien hein, cette chanson, en tout cas. Félicitations à Héritier Watanabe po ebele ebele mpenza bazwaki ntango koyoka retirada parce que bakoma oyoka baodécouvrir banzembo na nsima bakoma osepela sepela na yango Hein, donc euh, voilà, à part ba BM, eza na ba chanson ebele loko ba Willy Etoka, ba tout en blanc, ba chanson eza ebele wana. Oh donc faut kozwa toujours temps ya kolandela yango malembe malembe, voilà. Donc euh, c'est comme ça nde balobaka que musique congolaise na biso ezomata toujours, oh, c'est bien. Et voilà, euh, pour se séparer euh, Euh, Mishka, bafan ba retenir ni na passage na yo quand ezala quelques salutations, numéro à contact et surtout déjà bon ba préparative, il y a concert wana ya Olympia de Paris. Donc euh, déjà bozo bongisa bongisa yango. Voilà, oyebisi ba fan nini. Ouais, ba fanatique euh, ya bonne musique. Tolinga bino mingi yango tosala kaka. L'essentiel, c'est-à-dire topesa bino eloko ekobakisa mwa kimia na, na bavi na bino. La musique adoucit la, le, le mers. Musique eza eloko moko boye ekozongisa mpe esengo na mutu oyo azali na mosusu kolela. Mosala na biso yango wana e ya koretenir eza kaka ke toza na besoin soutien na bino, bosoutenir biso mpona concert oyo tokobeta na Olympia de Paris le 15 juillet. E bomonaki musicien na bino Héritier Watanabe oyo azalaki bongo na Festival de Cannes, festival ya monene ya bastar na monde, boyebi oyo eleki yango eza te. Ayi wana tapis rouge, ba Naomi Campbell et les autres, c'était toujours mpona kopesa image ya RDC. So otali mpena mwa baafricain bayaki mwa mingi te, mais ye aye toujours bendele ezopepa. Nadine Ngandu, Christian Ngandu, Général Akafulek, Stormy Boys, Selo Basele, le petit Basele, Junior Bongongo, Union Européenne, le Prince Saomo de Bruxelles, Guy Machinda, Biyoyo, Biyoyo, Yoyebi, et napesi mbote na Gloria Efile, napesi mbote na Marie Lungandu, Magnifique Kitenge, et Marie Grace Kitenge, napesi mbote na Brijo, Brijo Kalala, hein? Brijo Kalala, l'homme de 45, deux fois te po staff tovandi awa omoni tobeta émission toza mpena awa na eza, eza boucherie, charcuterie, viande, volaille, deux fois ti awa toza mpena na Feni et le Lion. Donc comme staff yango wana en plein Huilerie ya bato na ngai bafungoli, oyebika biso nde tofonctionnaka, fo okotaka kota kodécouvrir, fulaka fulaka, kopesaka mwa loboko. Donc voilà quoi, napesi niki kota mbote juste baye yaya yo oyebi. Mère Antoine tout fermé tes effets moya, j'aime mon mari, le plus beau couple du monde. Robert Manzambi, toute la Suisse en parle. Robert Manzambi, est-ce que moto aleki aza nandimi te ke moto aleki azali batosa te bango banani tete ndai le mwene papa na Blessing, papa na Tete Junior, batosa te papa na Jason tete ndai nayebi obike neti ye neti tete ndai par exemple. Soki neti biso tozala na bato lokola batete ndai na mouvement na biso, donc toza na bien mpo tonga bato lokola batete ndai na mouvement. Omoni kaka nde esali koko soa na rien, il suffit kaka nakoma ti babwaki tanta alongwe yango alianzi le mwene respect batosa te bango banani tete ndai full option deux fois ti napesi yo sumbote ebele. Ah, Maboko Bank, la trousse de survie yo yebi. Et je pense à Daniel Massaro ya mama Tina Misolina, Eric Fourilie ya mère Sandra, Eric Fourilie deux fois ti. Donc napesi mbote na bato tu balingaka mouvement na biso, Popol Nkoko Atlanta, David Massamba et Moziki ya les femmes branchées de Lausanne. Donc tant toya tsantsan tokotika mbala moko tokolongola mwa système. Glodi Luna yo yebi betina René Kabasele, nalingaka bino mingi, nalingi bino mingi. Christian Double Impact, ça fait longtemps hein? Christian Double Impact ozalaka noka awa délégation Benfica, Giscard Bomonia, Nono Kanika, malgré hein, hein, Beni Mokulu de best, David Lutete, David Lutete de best, El Manitou, David Lutete deux fois na mosika. Merci beaucoup. 600 clim malila Congo masananga nakobosana yo te mpo nazali na yo. Eric Ndumbi Katwala, Rivonia Square, so bongo bozwanga plus 243 81 93 98 552 et en chandelle en cela, c'est-à-dire pour plus de lumière mpona bato mpe ya côté ya bafrançais, mpo ntango nalobi plus 243 81 93 98 552 wana côté na biso bafrançais ya biso babelge na mopanzi wana tona plus 243 81 93 98 552. Je vous aime bien, Fleur Rose, Fleur Rose, je vous aime bien. Bambote na bino ebele ebele bino bato bokolanda. Nicolas Sakelis ya Peggy Masudi, master na ngai yo oyebi malgré ozobeta na tricage, yebisa Nora, ayebisa Jo na ye wana oyo alobaka tokokutana. Pesa mbote na Jetu Nsala, Andi Nzate, big up. Ça n'est fini, chers fans. Merci beaucoup. Merci à maman Emilie Nzemba. Moi, c'est à papa tous. Pepele ya Mbetolo. Maman Eli Kelemba. Azalara mort à Londres. Maman Emilie Nzemba. Oyo ngai ya motema. Yo zalara penza na kati ya motema. Maman Emilie Nzemba. Euh, bazola bango nyonso na Londres. Natikeli bango mais batikela ngaka maman Emilie Nzemba. Moi, c'est à papa tous. Pepele ya Mbetolo. Euh, na Kenya wana batikela nga champion Kayembe noko bana. Hein, donc euh, tonton euh, batikela Merline mwasi kitoko mama na Serline mwasi ya Serge balobi lokolo loboko eh, batikela nga Blaise Kava toujours na kati ya Kenya wana batikela nga bino ba fan tout bolingaka Betty Masengu News de Kin voilà donc euh, je vous aime énormément. Merci de nous avoir euh, suivis. Euh, merci déjà à Cédric Bakamana, mon frère mon réalisateur, merci beaucoup pour les images. Merci à Papa Dav Moubama, les papas de Joyce Davlin. Batik maman Kati Bakissa, ma maman chérie, bisous à vous maman. Euh, bisous à toute ma famille, euh, je vous aime énormément. Merci à Timothée Piana Serge, notre cordon. Merci aussi, merci aussi à celui qu'on appelle euh, Christian Mbouimbouyouetou, notre DT. Et big merci à notre boss, l'ingénieur Raf Ngindu notre papa depuis les États-Unis. Je vous aime énormément. Où met la papa Voilà, euh, cette émission tend vers sa fin. Si vous l'avez aimé, dites merci à moi, Betty Masengu, la présentatrice de cette émission. D'ici là, portez-vous bien. On se retrouve déjà à la prochaine. Là, je vous laisse avec euh, euh, Mishka, le chef d'orchestre de la team Wata, l'orchestre cher de celui qu'on appelle la Pulga, héritier Watanabe. Voilà. Moi, je vous retrouve déjà très prochainement. Voilà, ndezalaka osepelisa bango na moi eloko moko boye kaka mpo bafan basepela. Voilà, merci beaucoup. Au revoir. Bye bye. Kirdamangalelisi pasteur asalaki nga ke na ensemble kana.